Congolaises et Congolais. Bandeko, lelo tozali mokolo samedi, le 30 octobre 2021. Ngai ndeko na bino Monseigneur Zemba Lozolo Mushipai, na ye lisusi pa na bino, po totala ka même moi situation oyo ezokoleka na kati ya mboka na biso na République démocratique du Congo. Bandeko, situation ya mboka na biso ezali penza malamu te. Eloko liboso na kobanda kosenga bino bo comprendre boye ke ba église oyo baboyaka politique baza ba église ya Nzambe te, baza ba église ya ba colonialiste, ya ba esclavagiste, ya bato balingi konyokola baninga. Parce que politique ezali nzela ya bato. Na 1905 na yebisaka bino toujours balongolaka bato ya ba église na politique. Bato balongolaka bango ezali France. France na lere wana ezalaki grande puissance lokola États-Unis azali lelo. Po babanda konyokola biso mingi biso ba noir, tozalaki ba esclave na bango, babomisi biso ebele, ba jeune prêtre na ba jeune pasteur batombokaki. Po bakitisa mwa mopepe wana ya kotomboka ya bandeko na biso wana, yango wana balongolaki banganga Nzambe na kati ya politique. Comme na lere wana pape nde muto apesaki bango ordre akomisa biso besclave, bakonzi ya France basengi pe na pape a signé mukanda de façon que banganga Nzambe babima na kati ya politique. Yango wana babimisaka bango. Lelo toza na colonisation te. Lelo toza na esclavage officiel te. Toza na colonisation officielle te. Église oyo ezokoboya politique eza église ya Nzambe te. Tozokotika ba mécréant bazokosala mosala ya politique. Biso tozokonyokama po toloba ke non, église esalaka politique te. Nayebisi bino toza na 21e siècle. Moto oyo alobi kazali mokonzi ya église azali koloba ke akoki kosala politique te, atika bato mosusu ya église basala politique. Parce que politique ezali mosala ya bato, religion pe ezali mosala ya bato. Et en plus, tozokomona na colonisation, église eyaka liboso na colonisation na esclavage, ezali église catholique romaine. Na lelo bopesaka yango limemia mingi. Ba église mosusu bokipa yango te. Il faut bo comprendre boye que ba église catholique ezalaka ebele, ezalaka bebo, ezalaka moko te, église catholique romaine te. Bato basali classe malamu soki babengi romaine, église catholique romaine, isa adjectif qualificatif, c'est-à-dire que ba église mosusu pe ezali. Yango wana lobi bino, par exemple ngai nazali épiscope mokonzi l'église catholique libérale d'Afrique. Biso tokosala politique ya mboka na biso. Biso tokosala politique ya mboka na biso, nazali kosenga banganga Nzambe, nazali kosenga badiacre na badiaconesse o bazali capable ya kosala mosala ya politique na kati ya mboka na bango basala yango. E moto soki ozali ya solo moto ya Nzambe okosala politique ya malamu, kosala politique ya mabete bato banyokama. Politique ezali mosala ya bato. Nzambe alingi moto nyonso asepela. Yango nazali koyebisa bino. Nayebisaka bino régulièrement ekokotela bino sima. Moto nyonso azali kodistinguer église te. Oh, église catholique, kaka po bakanisa église catholique romaine, ozali manipulé. Ozali manipulé. Ozali quelque chose, c'est-à-dire ozali manœuvre ya colonisation esclavage ya kala ya bamindele. L'église catholique doit avoir des distinctions. L'église catholique romaine, l'église catholique orthodoxe, l'église catholique libérale d'Afrique, l'église catholique, tout ce que vous voulez. Boye baka banda lelo boye ke be église eza bebo. Mais au moins besoin qu'on passe toujours priorité na église moko esiali mbeba ebele bino besoin kolanda kaka yango. Nazali koyebisa bino ke église oyo ezali koboya politique
ezali église ya nzambe te, ezali église ya bazabolo. Parce que église ilingi koloba esika bato ya motema malamu bazali. Église ilingi koloba esika ya bato oyo ya bosembo bazali. Si bien que bato ya bwanya, bato ya bosembo, bato ya vérité fo bazala na kati ya politique pour que mboka na biso etambola. Donc ceux qui ont été église ezali koboya politique, ils église ba satana. Ils église ba esclavagiste. Ils a église ya ba colonialiste. To lungwa na nzela wana. Eloko nini meminga ina mboka na lelo oyo. Lelo eloko meminga munene yango boy. Na koloba d'abord na ba congolais na lingala, puis na koloba na communauté internationale na munoko na bango. Bandeko ba congolais. Tonyoka mingi. Tonyoka mingi na maboko ya ba politiciens. Banda 1960 na lelo tonyokwami mingi. Na lelo tozali konyokwama. Ba parti politique lingi koloba ke bango ba konzi na bango bazali na poto. Baza na Amérique, baza na Angleterre, baza na France, na Belgique, na Canada, na Allemagne, etc. Nani ayebite ke tozalaki besclave ya bato wana. Nani ayebite ke tozalaki na colonisation ya bato wana. Lelo tolingi tomizongisa pe biso moko. Tala problème munene tozali na yango na kati ya mboka na biso. Mboka ezali na kokoso makasi. Pendant 18 ans ou 20 ans, bapaya bautaki na Rwanda, na Burundi, na Uganda, na Tanzanie baye kokamba biso. Babomi plus de 21 millions. Ilingi koloba ke Gabon mobimba basi bakufa. Baboma Gabon mobimba. Baboma Congo Brazzaville mobimba. Baboma Guinée équatoriale mobimba. Baboma Guinée Conakry mobimba. Parce que ba pays wana bazana na 21 millions te. Na mutu ya ba politique wana ezalaki Joseph Kanambe alias Kabila. Bato nyonso bazo kosala politique wana bazali bato basalaki na Joseph Kanambe alias Kabila. 21 millions wana ezali kaka Kanambe alias Kabila mutu abomaki bango te. Bango nyonso basali politique wana bazali bato ya il faut bazala responsable ya biloko wana nyonso. Toyokaki mende pour justifier liwa ya bato bakunda partout na bamaluku partout balobi ke baza ba machombe. Est-ce que machombe bazala kandengo wana ba machombe kukunda bango ne ndenge olingi yango wana bezo ko comprendre ta mokete. Pourquoi na lobi makambo oyo? Avant na loba iloko nini vraiment ngana yeli bino lelo? Nani na kati na bino alobaka tozo komona tozana ba video na biziba oyo Kanambe alias Kabila asali ba mitu ya bato ezali kotambola na monoko bangando. Makolo ezali kotambola na monoko bangando. Maboko ezali kotambola na monoko bangando. Nani alobi yango? Tshisekedi a eu pouvoir. Ya solo azali totalement bien te, mais azali bien. Tozwa boye moto azana bwanya soki akutana ba problème mibale ya mabe alukaka mabe o ya moke. Tshisekedi na pouvoir na ye eza mabe ya moke. Tala bandeko ya Senko, tala bandeko ya PPRD, ya FCC. Bake kukutana lisusu na Kanambe oyo abomi biso ebele basala lisusu opposition contre Félix. Puis bana mboka bozo telema bolobi le 6 septembre, le 6 novembre, il faut tozala na balabala, batu bamona biso, bakomona bino na avantage ya banani. Ya bato babomi biso ebele. Ulie to luka ke batu wana bakota na tribunal, to tia batu wana na tribunal, to lingi to bundisa nanu Félix. Ya solo Félix aza malamu te, mais entre Félix na pouvoir oyo métier lokola opposant la opposition na bango, pouvoir wana eza koleka mabe oke Félix. Eloko ni toliko senga na Félix, bandeko na ngai soki boza bato mayele.
tosala bamarche wana te mpo tomonisa Félix pasi. Au contraire, tosenga na Félix baélection ezala malamu. Montant ya mbongo oyo bakandida bakopesa ezala normal, ezala ndenge basalaki na mercenaire rwandais te. Ezala normal de manière que biso nyonso bakongolais, parce que tozali sous na système na bango ya mbongo te, toujours quand même occasion ya kokena baélection wana. Toluka mutu ya malamu po totie na place. Kolongola Tshisekedi, kotia Tshisekedi na désordre na lero, ilingi koloba ke tozo koluka biso moko to bebisa mboka na biso. Tozo koluka to bebisa mboka na biso biso moko, tozaka mayele. Moi je suis pas de l'UDPS, ngana lingaka pe ba parti politique te. Ngana za muto UDPS te. Pe boyoka kandenge na zwaka soki na zui maloba, soki na lingi ku kritika moto, na koyebisa vérité ndenge ezali. Na koyebisa ndenge ezali, vérité ndenge ezali. Mais na lero oyo, entre pouvoir oyo ya ba opposant, o basangani Lamuka, FCC, na Kanambe Elias Kabila, mercenaire rwandais, oyo abomisi biso plus de 21 millions, groupe wana ezali plus dangereux que oyo ya Tshisekedi. Bande konangai soki boza mayele, botika makambo wana ya kumarche contre Tshisekedi na lero oyo. Au contraire, to senga na Tshisekedi, élection ezala élection moko ya malamu, de manière que mboka ezwa occasion ya kotambola malamu. Yango nazali koyebisa bino bandeko na ngai, bozala toujours na énergie oyo wana ya mabete bazali kolakisa bino. Soki tobandi koloba na moko moko na ba opposant wana, tobandi koloba na moko moko ndenge bazali, bino bokoloba susu haine, bokoloba jalousie, parce que bino bobosani français. Bobosani français, eloko babengaka haine, eloko babengaka jalousie. Toujours comprendre bino. Biso bato yekolaka français kala, toyebi eloko babengaka jalousie, eloko babengaka haine. Vérité pe eza eloko mosusu. Bandeko na ngai ba congolais na bandi na bino. Ezali erreur monene ko marcher contre Tshisekedi lelo. Na avantage ya bo bazo komibenga ba opposant wana ba yena science na sens ya kosalisa biso te, mais na sens ya komisalisa bango moko pe ya kosalisa bandeko na bango bakonzi na bango baza na poto. Nani na kati na bango azo occasion alobi na kende kokutana nani na ba chef coutumier. Bakonzi mboka wana za ba chef coutumier. Eloko nazali kosenga bino bandeko na ngai. Tozali kobelela bino parce tolingi mboka wana malamu. Botika makambo wana ko marcher contre Tshisekedi na profit ya ba opposant. Tala opposition wana ndenge salami. Lamuka na FCC na Kanambe Elias Kabila babomi biso ba million. Bobosani ba fausse commune ya Maluku. Bobosani yango. Tala ndenge ezali ke biso moko tozali komitia na occasion bazwa biso lokola esclave. Bino bandeko na biso bato boza na kati ya mboka. Soki bozo komona clair te fo bozela ka bomona clair na bato bazo komona clair bazo yebisa bino likambo ya solo. To koma ka esclave biso moko poto pona ka bato yo banyokola biso. Entre ba mi bengi ba opposant basangana FCC na Kanambe Elias Kabila babomi biso 21 millions. Basali ba fausse commune na kati ya Maluku wana nyonso mboka mobimbe to na ba fausse commune. Bolingi bozongisa bango le susu na place. Ata Tshisekedi aza malamu penza te, mais akosala ba fausse commune na ndenge wana zosala yango te. Iloko tokomema Tshisekedi to mema ye na ba élection malamu, ba élection ezala malamu. Yango wana tolobaki ke comme Mboso akosi ye, Tshisekedi akotaki na makambo wana te. Biso toza banganga nzambe tozali ko scruter bato, tozali ko tala mitema ya bato. Tshisekedi akotaki na makambo wana te, alobaki bosilisa yango na ndenge na bino kuna na parlement tokotala ekoleka ndenge nini. Mboso aza motema wa basalaki na Mobutu
bakosaki Mobutu lelo azali banda a cause ya bamboso wana na bato mosusu. Ndenge pe basali pona Tshisekedi. Nga napesaki message avant, mais ba Tshisekedi balandaki yango te. Occasion wana bapesi ya nani na Tshisekedi po asine makambo kadima. Ezali pe mabe, mais po tozongisa ye na nzela malamu po récupérer na ndenge ekoki, tozali koyebisa boye ke Seni esengeli kozala na ba quartier nyonso na ba ville. Seni esengeli kozala na ba chef coutumier nyonso na ba mboka na biso. Ba élection nyonso bakosala ba pesa réponse kaka na esika wana. Ndeko na biso nani Kombo, comment on l'appelle encore? Oh, muto MLC. Alobaki makambo. Ngana ndimaki makambo ya alobaki wana. C'est comme ça que la vie doit marcher. Ce que bolingi to biki samboka na biso. Mbemba. Makambo Mbemba alobaki à propos ya Seni, à propos ya élection ndenge kozala, yango wana toyi kolanda. Alobaki likambo moko ya bien. Po ebiki samboka. Basala ba élection, tozwa ba réponse sur place. Mais ba réponse wana bandeko na ngai. Bino peuple congolais, ce que vous allez kotala kaka bakambo basala politique, ba ancien politicien, tokozonga toujours l'esclavage. Tokozonga toujours l'esclavage, boko nyokwama, boko zana misala te na ndenge lokola lelo, pe eloko moko ekobonga te. Pourtant mboka wana ezali mboka ezala makambo nyonso. Biso le tozalaki bana miketo bana ko ngoluka batata na biso bana ko ngoluka misala place mususu te. Bango nyonso bazaki na misala. Biso pe tosali ba classe minene, toyebi ndenge ya kobongisa misala, mboka wana ezala misala ebele. Me bazokutia bino na chômage po ba contrôler bino malamu, bozala esclave. Ce que bolingi aussi l'esclavage na bino, to senga na Tshisekedi, to ke na ba élection malamu, ata aponi kadima. Mais to sala ye pression de manière que ba élection esalama esika kingungulu ezali, esika tokozwa réponse. Pe ba congolais o ya bien, bazala capable ya kufuta droit oyo bakopesa pona ba élection. Batie yango ndenge ba mercenaire batiaka te. Ba oyo pouvoir ya ba mercenaire rwandais, tozokomona ezali ko continuer, toyebite peut-être sa stratégie ya président Félix ou bien toyebite soki nini. Tolingi pouvoir wana, organisation ya pouvoir wana esila. Tolinga kezala ke ba province nyonso ezonga na ndenge Mobutu atikilaki biso. Pe musala etambola. Soki tozoko kende contre Félix, toko kende contre biso moko bana Congo. Nazali koyebisa bino. Nga naza mutu ya parti politique te, ngai pe naza mutu ya UDPS te, nandimaka biloko nyonso bato ya ba parti politique basalaka te, mais nazali kopesa mayelo oyo pona mboka na biso. Tokende contre Tshisekedi te, au contraire, soki ngonga ekoki toyebisa Tshisekedi élection wana ezala malamu, basala ba dépouillement na babisika nyonso ki ngungule kozala. Maintenant je vais parler à la communauté internationale. La communauté internationale, vous supportez l'église catholique romaine. Est-ce que dans vos pays vous supportez l'église catholique romaine? Moi je suis ici aux États-Unis, je ne vois pas la prépondérance de l'église catholique romaine. Quand les choses ne vont pas bien, ça ne va pas bien dans vos pays. Vous avez déjà vu la démocratie, sur 80 millions de peuples congolais, on trouve 8 églises et vous les acceptez. Vous devez savoir que chaque chose a son début et sa fin. Il y aura un jour, vous n'aurez plus une parole au Congo là. Il y aura un jour, beaucoup d'ambassades n'auront plus le droit de vivre dans ces pays-là. Je vous le dis, n'est pas seulement au Congo, en Afrique. Il y aura un moment où certaines ambassades ne pourront plus exister. Ce que vous êtes en train de faire, vous ne le faites pas comme ça se fait dans vos pays. Vous êtes en train de le faire pour continuer l'esclavage, pour continuer la colonisation. Alors que le monde, Dieu nous a créés, nous pouvons bien vivre. Ceux qui n'ont rien, ils peuvent gagner quelque chose auprès de ceux qui en ont. Mais votre façon de faire,
surtout vous, les pays de l'Occident, ce que vous êtes en train de faire en République démocratique du Congo, ce que vous êtes en train de faire en Afrique, c'est ça qu'on appelle le satanisme. Ce n'est pas une bonne chose. Vous êtes des ambassadeurs. Pourquoi ne pas dire la vérité, que voilà, les choses ne se passent pas de cette façon-là? Oui, confessions religieuses peuvent décider pour tout le Congo, alors qu'il y a beaucoup d'églises qui ont le F92, il y a beaucoup d'organisations qui ont le F92. Est-ce que le Congo est seulement pour les églises? Pourquoi vous ne proposez pas qu'il y ait l'ordre des médecins, l'ordre des avocats, l'ordre des journalistes, les syndicats de l'école primaire, de l'école secondaire et supérieure et les autres? Je vous dis ici, vous les ambassadeurs, surtout de l'Occident, vous n'êtes pas pour le bonheur de la République démocratique du Congo. Vous n'êtes pas pour le bonheur de l'Afrique. Et je vous demande, vous êtes des hommes, vous n'êtes pas des dieux, vous n'êtes pas des anges, vous êtes des hommes. Et nous vous disons, vous êtes en train de faire un mauvais travail contre vos propres pays, parce que demain après-demain, beaucoup de vos pays ne vont plus rester en Afrique. Je vous le dis, moi, Monseigneur Zembro Mouchipai, évêque président de l'Église catholique libérale d'Afrique, représentant, responsable du mouvement socio-politique Congo Télema Espoir du peuple congolais. Merci.